na kumbo ya tata mwana pe tata mwili mwosantu. Makambo ito mwini mkulu elilu, ezala kabo mwona 60. Tenge Biblia lobi, makambo uyu, bote ya na bana na binu, bana na binu bote ya bana na bango. Yango bi yango te, mingi tozala kate, metamu tomoni, et pessimiste et sengo. Kasili kamutomoni awa. Zote komi nankamba. Kasipo ekita ezala ki pasi. Po yevo ba mona kete. Ndenge atikala kambo kanaye ezala ki susu bongote. Batuba bebi saka. Mabe ezala ki mingi nakachankama. Margre batuba zala kate nakachankama. Kasiba tamayela mabende ba baby saka kino papa senga ki ndenzo to ekitaki komana na matali mayoti na kama suki oza mutamabe osimbi serke yo kangami kino ba papa ba senga ki ete bali misa totonga to sala misala kama ngoi kosonga be kosonga te kosonga Ce qui est zongi, mais pas tout ce que je suis en train de faire. Je suis en 21 de faire. Je suis en Tata moko mboka na ye yanda. Je suis en train de faire. Je suis en train de akotsi makolo na mai puakacha atombola lokolo moko etomboni na me mususa benda we mususa etikalika na mai puabi me komi mpasi suya lobe na songa pana uti oh asungi na yebe me na mai azoko kate ye moko amona kete likambo uyo Isaiah solo. Mengi bakozongela na nzela bako ya lisusu te. Mususu wa yaka na ena kamba met fwa. Mesuri ya kome ya pre hospital kuna nzoto wana ya mibali ya lata kapona ko baby sabatu akuti na zamba tiki yao. Après, à côté de Kamba, na retour à Zongele à Kei. Une fois, deux fois, troisième fois, Ndenge Bolobi, ce qui n'a pas tombé à mort, Ziki. Alors, nous avons pu récupérer les âges sous terre. Aïe! À qui n'a pas les belles âmes, on a sous terre. Et à Otolobi, l'Iseki et Zalakite. Mais ma papa n'a pas de Sengaka, Ali Misa. Bissobatu, Nzambé à Zalakak. Le fin de fin est Kosila. Tu es gagné, hein? Tu es la Makas Namabondeli. Tu es Kokisa, Oyo Bazali Kosenga Bisson. Sinon, ma Kambo est Zali. Na bobo balobaka pouvoir les alite oh pouvoir les alia pa pesimiso de temps totika batu balali na nte apumbo ye wana ke Mbangizo ye 19h ye wana ke 20h, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps.
Basalité. Zambé Azong Sabiso na place na biso ali boso Kasitoza la paix pour bongam. Tokani hein. Non, encore une fois merci ezala ba gauche Yelu Seremi ba mouvement nions to ba jet équipe to se pelming na obola Sabiso to sidise na combat tata mwana paix tata mwana. Amen.